Christ même le Saint-Esprit. Quelque chose de bien qui m'attire tellement. Seigneur Salayenolu, Bisika Bandaki Kokoya, Eko Makwen Fonaye, Motemelingie, Yoyo, Olingondanga, Oyo, Talota Kiango, Andoto, Losamwe Futi Pelayo, Yoyo, Obombe Sili, Oyo, Atabambonge, Oyo. Bokota, Bokota, Oyo, Boni Nanga ye Oyo, Nayo Taki Oyo, Nayo ye Oyo, Bokota, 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 Teto Banda Kosola. Beko tuna nina tesusu ye oyo et ça en fait ye onatie pour ba touche kusi concernant mariage yango natie ye oyo Bokota, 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 Bokota. Lelo toye na sujet ya ye oyo. Bokota, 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 ye oyo. Isa sujet ezoloba sur mariage. Lelo naloba sur mariage. Yango nazwaki nzembo ya ye oyo pona to bandango. Ye oyo, je pense, ils ont bien bien à nous expliquer bien aussi ye oyo. Bokota, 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 sans oublier que banana nous to kumisi nzambe ya bolingo, apesi biso grâce to se réunir ensemble les soso. Pona kubeta lisolo ya ye oyo. Sans banana nous, to nzambe merci ndengo pesi so grâce to comme na tango. Ne ko pesa mbote na vie na ngai moko aimé bossi tempene les boss de couleur de star nzambe abatela yo esiko ozali na libota na yo mobimba. Toujours na cadre ya publicité www.sepelatv.com. Sepela TV, il y a un décodeur qui coûte 70 livres, un mois gratuit et puis après 15 livres par mois. Yo, les gens qui ont ba sujet bokota soki bokoti te moyena banda ye oyo ezate bokota lelo toza émission ya bien pona kosolola makambo ebele oyo ezo na ba toujours na ba sujet oyo tozomona tozovivre sur société na biso makambo ebele ndenge ezoleka yango nde nasinga tosolola yango na moko ande singa ndenge na banda koloba makambo sujet ya lelo concernant libala oyo ya ye oyo. Pourquoi na choisi nini ya ye oyo? Na choisi yango parce que lisolo na beta conseil na pesa ezoko basé sur ye oyo eza concernant des mariages. Ba mariage oyo tokoma komona na kati ya mokili oyo. Ba mariage de koma kosa ba mariage ya saison. Des mariages de saison, on appelle ba mariage ya saison. Ba mariage que parce que
eza obligatoire bakoma kooblige bato basilaka bamariage. Bamariage mosusu eza ke bokanaka na bino te parce que oke bato mosusu basala bamariage biso mpe tosala bamariage. Bamariage mosusu bazoforce bato koforce. Namoni yango mingi baforça mingi bamariage mingi balingi na bango prêté ya kobala ou prêté ya kobala bake kosala bamariage ya mbalaka ta. Na bandaki nanu na banda nanu na pasi naseki ye eza lelo ya sikoyo ya mikolo ezorenye. Korenye bamariage eza bandi lelo te ebandi banda kala. Koprouve baninga kina bali koprouve ba ex zu ba ex na mona nga na bali na sali piloli. O ex na mona ke na bali mwasi mususu comme ça esala ye motema pasi. Na comprendre na bino que ba pasi na bosala ba ex to ya bino moko parce que ex ndinga zana ko yo ko zo bali na yo o ba bali yo. Ex aura soni tant sur quelques mois ou tant sur jours, semaines, plus de mois et ça lira passe muke. Alors bon ça na e, il ex un jour pe ensemble bon ça les grâce. Alors ba na e pe. Siko yo muto bali. Yo muto bali siko est-ce que mutango bali wana azaki ya yo ye oyo bali wana ayaki ya yo. Oh ba camarade ko prouver ba camarade ko prouver ba ta mokili ba mona. Bon, c'est pas grave. Ba ta mokili ba moni ba yoki ba seveli bino. En plus tout ça autour bala na un peu on va prince na princesse. Siko après siko na ko mona pasi ba ex ba ta mokili to yo to mona pasi na kata couple na o. Siko lingeki mutu ana te. Soki batu yo ngako prouver bango ni na kati. Pasi eza ya nani? Souffrance ya nani? Ya yo te, bon. Sine ma bandi. Bosi bandana na nungu nzembo ya frère Mbuta. Frère Mbuta lo baki alimbaka nzembo mo boye o zamba asala mabala, asala ki c'est ça la maman libala e bandaka e. Yo do zana bande konanga. Oh ngana mamna zo lo bako na zo ba o za concernant nango. So on peut qu'on a concernant likambo te et c'est non peu gravité. O aza concernant likambo. Yo c'est ça par exemple aux moisi. Aux moisi, aux vivre na mobali moko boy. Mobali yango o yo lingaka mingi na motema na yo. Souwe na za ke mobali wana aya ko bala yo. O sala tout mobali wana nga ko bala o te. O kena na mo bolingo mobali la te. Koto zo kende sikoyo, o ke kutu na mobali mo boy o kutu motema na yo esepe na yete. Aza même pas na ba choix dit to biso parce ba choix na nga ba goût na nga ba jar na nga te de so ba biso ba so ba bote ba jar na nga te parce que o ba wana ayeli kaka libala ba mama ayeli kaka libala siko yo wana tellement ozaki na souci ezako tchuka li souci ya mabala o suka rapon nga comme ça na ko mona nga ko vivre nga siko okay. On dit libala na mutu o lingaka te o za même pas ba feeling na ye o sa ta même pas ko aimer parce que on nga bata mokili ba mona ke yo obali siko yo ton ko bala wana okina nani est-ce okina bato na ndako libala na yo to okina ba inviter na kata ndako libala na yo to ex na aroya ko na ndako libala na yo yo mto souffrir na yo moko parce que zaka ya yo moko. Oya butu ya mo ezaka ya yo moko. Yo bande ko tout ça faire attention. Basaka na libala te. Libala ezelo côté parce que mutu sona balaki ngape fona bala. Po tout to lembi, bo limbi sanga to lembi. Babi bien futo balaka, babi na to balaka. Oui, faut ko balaka. Libala eza bien, eza mo ba zo honorer yo, a ope sa valeur. Mais bala na mutu yo lingi quand même. Bala mutu ozo senti que je l'aime pas mutu parce que batba mona kinga na bali o na ebi ke fi mo boye azara na pa na bango vie mo tata mo muko nga bala bande ko ba ta ba conseil ba pesa mo na bango yo zo ndaka jeune garçon na ko ta nga tika yo dia na ko tata na ko le poto ka o bali na o so ko na libala pe ke boya na yi babi nini keno ka libala na tata wana. Ceux qui vont voir dans ce qu'on a bali au PC ka mona mo au PC mona te mamo au boy na oye
sikoyo mutu oyo oboyana eloni yo otika na kata motema na ye. Libala ezate même kutu ya moso te libala ezango te soki eloko ya soki extra soki je ne sais pas ete ata mene ope mobali parce que ozalaka na mwasi mo olinga mwasi yango mingi olingo prouve mwasi yango azela nga na balaka okebala mwana bato oyo olinga kobala ye te okobala mwana bato boye okobokutana suna oyo parce que oyeyo na otike ozwa obali ye te okebala esiko mutu oyo kutu okata kobala te ozuko mutu oyo to boobina na ye oyo ezalaki ye oyo te ntango ozobina na ye oyo ezalaki ye oyo ezalaki libanda ata mina bino moko esi ezalaka vraiment siko oyo te siko aza na kati ya ndako ye oyo te siko ye oyo nde na libanda omwaka bekubo kaboni mpe oyo nango baba misusu ya bamariage babani lelo lobi bakaboni na bango bokanga lisolo couple bazalaka mibale bayaka mwasi na mobali bavivaka moko copain copine fiançaille et puis osala na kati ya moment fiance parce que balisi bamariage tala boni ya bango mariage bazobongisa ekomi ke avant une semaine ya mariage ou 2 semaines pardon si je ne me trompe pas baboyani na bango ndako baosanti na mwasi na bino nini nanga sumba pe nini nanga pe sute mwasi na bino bala bike na bona sina tuvanga mutu mususu mwasi babinga ku manfu na nanga pe susu yote sikoyo oyebaka bona non ndenge eza boye ndenge bafamille basi bayebaki déjà tososalaki je babiloko semi kaka tobala na biso soki bazotrompe bango baomitrompendaka bango na bango moko bake basali mariage ya monene bato mpe baye po ngaka na moment ya ke mwasi na mobali bapesa mabise ya matama baboyi bango kopesa mabise oyo mpe bakabwane lundeni mobali akendaki mpa mwasi mosusu esi makambo te ezalaka yo nazokoconseil ke bolandaka te bato ninga wana basaka mabala na bango nyonso eza mabala ya solo te ya lokuta mpe ezalaka mpe ebele baninga na bango te baprouve ka bato ke oyo biso tobalanaki misusu bango mobalana parce que miziki mikolo ezoregne disi ntango yaka baseke bambuta na libala ezali likambo ya bato nyonso bango bayaka na miziki kaka ya libala wana bozomona te ezalaka baépidémie bamama moko azoka miziki moko ebimi kitoko kaka ya mabala mabala ekomosalama na ndenge moko c'est pas normal mabala lokute ekomosalama parce que baona saison miziki mokonaki serio ya miziki ya libala bo libala ezali likambo ya libala wana bato babana ta lebele bongo ta badivorce on n'en parle même pas bataba libala soki la majorité soki ozotonga botala nga soki oyebi ke yo bayaka na seria libala oza wapi sikoyo obi ya motu mo oyo oyebi abayaka na seria libala ezali libala aza wapi sikoyo motu yango bakabwana bato baba na serio basaison bamisiki ezoregne mikolo mwa mikolo adesi mikolo ye oyo bolingo na ngai ye oyo mikolo mabala ezosalama bamama bapapa botika bosaka na bato ko bozo libala eza so eloko ya valeur te mabala na biso eloko eza mabala so ya valeur te parce que nakosala ex na sakanaki na nga akomona nga mpe na mwasi na balaka okebala moto oyo olingi kobala te na kati ya vi na yo bovandi na ye ya normalité okelinga motu c'est pas normal bukango nde baba oyo nyonso oyo boza na bino oyo bobali na bino nanu te lelo nazokonseye bino naboyi te bobala il faut bobalaka na bino biso basi nazoyisa bino lelo soki ozovivre na mobali soki mobali aza na mposa abala yo okoforce mobali abala yo te libala eutaka epai ya mobali mwasi moto adesidaka te mobali abala ye oui oba mobali papa ngai nazovivre no boye nani nakovivre na aventure te vraiment il faut luka moye tosala oyo honore ngai soki mobali yango apataka mpo mosusu bazalaka mwa ozobamba te mobali azopatapata mobali akosaka kaka gauche droite tisuka sombaka tobala na kasi yo ozala na motu rasi na mobali na bali oni aninga bolingo ya solo abalinga bosolo te abana bolingo ya solo te abali yo parce que aza na posa kaka mpona pour l'instant ovanda bozala kaka osakama bakeni yoka parce que ane prêté mpo mobali azalaka prêt ya kobala oyo nde adeside ke nabala navanda mwasi na nga podi bon oyo atuta bukoko ye moko ainsipiaka mwasi babala na mwasi toyokaa basi solo ti omwaka mobali na bayebiso alinganga banga yo ozala mwasi na nga vi
tokango nkola liboso mobali nanga moninga oyo tokutanaka na ye abingi oliosa mwasi nanga bio na obala ko un jour na vi nanga toyoka mpe esuka so babayani so omona mobali ayaki na vino mpo abala na ye yo te kadi bazala bango mitema mabe bolimbisa bolimbisa mapapa bolimbisa dikani bio bayaka ayaki mpo abala na ye yo te ayaki mpo asali baventure na ye sikoyo ntango ayaki mpo asala baventure na ye yo ntango ozomeme mabala na ozopesa ye nde kanda ozopesa ye kanda moko boye tia bakaka tosala oyo tomoyoka masolo biso basi bazobisa mabongo moko basala mabala na bango moko ekoko masoni quand même bamama nayoki mibali oyebi koza na prêt obala mwasi na yo te pourkoi obala ye ntango oza na prêt te obala mwasi na osansi no na prêt te kobala te pesa moninga chance akende ne pa moto oyo obenga ye oyo bolingo na nga ye oyo yo sikoyo oza ye oyo teza oyo ye mosusu wana ozokokanga vie ozokanga bachance na ye ti ozokanga bachance ya moninga kamami parce que okanga bachance ya baninga botikala bango libre bayeyo na bango baya quelque part sikoyo moninga ntango akoma koko asimba nzete yeyo na ye kuna omwana ata osasa kufa na ye obise koma kaka oyo libala so ezanga te eza yanga te nango ayebi so libala so eza yo eza baolibomba kotoza ekaru na age ozango na jeune age o ntina 50 sosi na kobala na te makambo wana eza te po ya yo okuta jeune ntango oya jeune bosepela ku jeunesse ensemble ke oyo yeyo ya yo te akanga vi na yo nyonso alekisa vi na yo longtemps sike oyo ye ya yo ntango aya ayekuta jo misese so lemba so baposo banso te koma makumbi bolimbisa nalobi mabe ya mutu te bolimbisa biso tookola to toya biso toya mikolo tolingaka biso nyonso sina opesa bamibali oyo bazoyoka lelo bamariage eloko osaka nango te soki oyebi ke oyo aza ye oyo na yo te tika ye akeluka oyo ya ye yo mpe mama soki ozala na ye mpona oprouve ba ex mokili famille ye wana azalaka yo te tika ye akekoluka yeyo na ye quelque part yeyo na ye avanda quelque part azozela yeyo na ye aza célibataire yeyo na ye pete akota bajeune de prier mpo aluka yeyo na ye yo ozwi yeyo bakokanga ye na vie na yo pourkui ozonyokola yeyo ya bato pourkui bozopere dégoûte baninga bolingo mposa kolinga babiso osala mposa kolingaka mabala te bamokima mabala sikoyo bavrai mabala mpe babala mabanga mobala likolo bafo mabala oyo ezosalama na bilelo oyo tosi tolembi mpe semaine ya mariage semaine ya matobona te bobalana c'est bien mais eza nde ya solo eza bayeyo na bino nde ya solo no oyo ya lokuta mpona koprouve les gens oyo nayoki solo moko boye babi na Kinshasa garçon moko abi akenda na Kinshasa kandi bavandaka baclub wana bavandaki amoni na mwasi moko azali na bagi na ye na misapi na mobali mpe ayaki na bagi ya misapi abi baa bacouple bavandi wana babizu bolingo fu ikuta abi mama oyo na couple elenge baza na babagi baya bolingo makasi boye ikuta abi nga fusi nazongi na ndako nanga nazongi na mwasi nanga na foto ozongisa babolingo na so tozali bagene parce que ça va pas babayani bolingo ko bauti bana ko baama biso après ya mobe ya mwisiko mwasi atelemi tansko mwasi siko atelemi yesko mo abi abimaki esa pipi akanga mwasi wana aloba allo papa mon bébé à moi chérie je suis chez maman ça tika je suis chez maman tu sais quoi je ne rentre pas aujourd'hui maman elle est malade sur le garçon abi quoi là on a mon je suis chez maman siko après aina mwasi mwasi certainement boye ake avandi ntango mpe azongelaka kaka bazwa mwasi mwa ndoto mo boye esili apres yo mwa mwana susu mobali atelemi kadi lisusu correspond kaka ke ye azobimi mpe azobima oke toilette allo mama bana mama sheri na nga motema na nga mama na bana na nga kobanga te mama ozi na motema na nga chérie oya mwasi na nga ya libala na te na ndako so na bala yo c'est pas pour rien oza mama na bana na nga tie ma femme garçon te sikodi baza bambe baza ba infidèle ye aza infidèle ye baza infidèle mais baza na babagi na misapi
Ça veut dire que la question que ye oyo balagana zaki ye ona yote. C'est que yo que la ye yo ya ba tout ça veut dire que ce qu'on a nyonso to bani. Ya ki ye ona ye. Ou bien ba infidèle. On y a conséquences. Et puis qu'on a vu maintenant ye ote et la rabolingo. Il y avait pas l'amour. Surtout biso basi. Na kata bague mi sapi. Oso tromper mobile na tu l'aimes pas. Yo moi si ozo na bague na mi sapi mobile ya balé yo. Hein? Ozo na yamda ye o ya ye. Mais ozo ko tromper mobile na yo. Ça dit tu l'aimes pas. Il y a une heure contre na madame Lalobi. Na bi o ko contre madame Lalobi te moi si o trompe pas mobile na ye. Il n'aime pas son mari. Oui, Anambani naite. Mbana ko sa pui mon boy, après c'est mon valeur. Pour babara abalaka moi ça yeyo. Aujourd'hui ma vie na ma belle sans le savoir. Aujourd'hui ba te ma mozo salana, ma édition qui tana kasa bana. Aujourd'hui ko ba qui pour tromper. Pourquoi ba qui pour tromper ni? Maïta ou bikara o boy na yo, na ko code divorce, je n'ai pas dit ça. Na bon na ba tonga na bi pas divorcer, bolimbi. Quand on Nzambe na roboko si ça ngote pardon la lobi kake pourquoi ceux qui bon te bo carbone na bino quand tu sens que tu trompes ton mari quitter pose à libre oh ça on moté manuel parce que nous ça là na Nzambe to mona yo to bo ko ki ba voile yana ou bo ça qui ba coutumer ensemble madame mais c'est comment pas ça. Tobo la takana obenga eyo na yo siko e komi ke na mama oye le susu te komi ye o mususu wana au juste vous cherchez quoi yo bi ko mususu na yebi ya biso ba Congo ba lobaka avant que ba isa mo ba tuna mwana mama ça va mama otondaka mama liaka bien mama otondaka bien baza raison tuna bana tasumi wanga oh fali we école wana baza ba mitwe sarate mitwe salaka très bien. Parce que ça attend autant moi au liera bien au tondara parce que ba yeba question moi la liera to tondara te parce que mutoza kata ndako na libala aso ke ko lia libanda sabi atondaka te e mo futo ba clair makambo susu musu ba tondara ya kina o lo koso beleki bozo mona pour ne même conseil ezaki kotika vraiment bibala bala parce que ba mususu ba zo bala mama et là qu'on a autant ya et un moment na ya parce que misusu wana ba osama bala mikolo 43 Moïse ndie ye oyo bolingo na ngai oyo ba ko sentir nga bolingo na ngai oyo mais na kata motema ngo ebi keza ye ote ozomona ka bato invité ba ye bazo mina masanga bi bazo bina ko pe manger ki to ko prince et princesse ba tous bazaka sima yo ye oyo ma ouais ce qu'on a mis sur ko se tromper na kata mokili ozo se tromper on sans le savoir. Nani yo ko tromper na ye oyo ozo bida o tromper na yo moko na comprendre te si tu n'es pas la personne ko ba la te tu n'es pas obligé oui na ba mnengi ozana kata mokilo ba couple mingi ba bala te baza plusieurs ba couple ba bala mingi ba bala ba sa ba mariage baza heureux te et ba couple no ba bala te kutuko très heureux baza amoureux na ndenge moko pas imaginer. Madame même messieurs désamourés nous comme ka i bato ba yingane boko ita ba sa ba mariage baza ko ande si ba bien on a biné to men géri ou baza mo ba liboso mo sina sima ba simba ta mo sina maboko te ou bien to pesa ta bizouté ataka ba kombo ka mon amour mo chéri ba benga na ngo ko te biso yebi ke bolingo za nyonso ke bolingole ki nyonso l'amour ba pesa mais oya bango bo bana na pour ça ba mariage bo même pas la sens sa bolingo te bi bo ta ko pesa ba envie ya libala te ikolo ya ye oyo banze bo mbuta libala botika bilanda landa c'est pas bien l'autre fois na autant le bango bilanda landa eza mabe bala mobali oyo lingi bala mwasi oyo olingi moi parce que au prouver ba camarade ba master ba ex surtout ba ex écoute ba ex et ba ex ba zarape bizarre yo no ozanta ko que ça ye oyo oui pour le bakite o baki mingo kanga ki ye oyo bolingo na nga ye oyo siko ex ba za encore ba mama de maman bo bolingo c'est ba ex sino bi ex ezanga na ex yo za ex ya za ex ba ex ba za ndi so ka o agina bali ba
kwa ba chakal ba oziloka na mpanzi panzi ba tester te tant que ça zio sikoyo libali za honorer au déshonorer maman libana yo na oloba yo na bakiki tika nzembo nini sujet na ngai ezali ye oyo na base frère nani nzambe apambola soki ozali na base se ye oyo mpo soki oyoki na kati ya banzembo wana bolingo na ngai ye oyo nzembo ezoloba makambo oyo eza kosalama te na kati ya couple meme oyo frère mbuta yembake libala ezali lika libala we nzambe asalama baya bolimbisa nakanga na bamiziki mingi na motu te mais je sais que ya bongo ya frère mbuta o frère nani mais bakambo bakati banzembo bozosala yango te c'est-à-dire eki bolingo mariage ya lokuta mariage ya lokuta boske ba mariage ya lokuta pense ozoyoka Nondi Dallas Olga de la Grâce NDG Bandwa, Yvette Mundele, Dota Samba Tela. Merci boyo tala nzambe abati la bino apambola bino. Nilo toza na sujet ke liye yo bolingo na ngai ye oyo ba mariage osamba na kati na mokili oyo ya ye oyo parce que ba moni ke mikolo nde frère soki nani nani Moïse Mbie alobi ye oyo ata na programme obala te ata ye mo azu abimisi mbongo na poche na ye ezina ngoti mabete sokandi boye ba abisi mbongo na poche na ye akeko sa tuka babala ye ka bona nzembo ya ye oyo sikotango pe ye on peut succès aussi là après 5 ans ça sont nzembo monsieur masika tant sur l'année prochaine nzembo monsieur masu ya sika ya libala après épidémie ngo mo ye mati lisusu baso kendika ko bala ngapona ko ba nzembo tika pardon la sengi pardon to honorer le mariage est honoré nebi parce que nous sommes à soro aux célibataires aux quoi dire si biche mo lo mo bezanti ni tinte fuka robala parce que prouver bango oyebi nini na que nous ensemble l'église mo boy je ne dirai pas rien église en zéro simple là bazaro aux célibataires na valerte église wana soro aux célibataires oza kitite oza niet babanda ki tiene rien parce que si est célibataire ok baso bosona bible total rapport que Paul a kufa célibataire apôtre Paul azara célibataire yim daza apôtre oyo to yokra total la bible neti lelo ko c'est vrai yango etumbuté na kata église na suko pali kaka mama nanga ba pesonda borene esko comme reine siko imagine comme église wana est-ce que muto nga bala nde anya bolinga solo bali ba wana bolinga solo bana bango la majorité ba ba bolinga solo te oko accepter ka qui o ya zora les premiers revenus to bana kaka ko ba mona nga bali on ya souillé yote yo asi mariage que longtemps et ko kabona ngo parce que ezali nango ya ye oyo te osepeli kaka na bala na prouve bango bamona mpe nga mpe na balaka omo ke bala moto oza mpe boza mo atanga harmonie eza te na kati ya couple ntanso na beauté te harmonie peut-être bafaçon na bino kozala façon na bino koloba omoi mwasi caractère ya ndenge mosusu mobali baza na caractère comportement ya ndenge mosusu baza des mondes différents onke na kati ya libala baza mpoza na mondi moko poza na mondi moko na kati ya libala et c'est ok vivre na des mondes bala mutu ozo senti que tu l'aimes parce que balobi nango na koli na komi mokolo age epusani ngai il faut na bala noki sino okufa nini bokomi kokomi na quarantaine biso basi okomi kobanga nzambe nga na okufaka célibataire nga nde na okufaka célibataire première réunion oya ata aza na ye soki ndenge nini yango ata aza forme nini yango ata aza soki nini yango na kobala ye kaka mais maman tu fais l'erreur
o ba misusu mabali misusu naza ja mokolo naza boyenga mo mokolo okosala mosala ndako te il faut nazwaka mwasi moko alambelaka nga boza gentil te o nakofanda nga bongo te parce eza mwasi asukolaka nga ndako na nga nakonika ndako te nakosala fufu te bandeko banga nalamba mpo nasala basalaka nga fufu oyo ya libala te oyokabaka na oyoka domestique na nga asalaka nga fufu eza yango plus facile mpo so oza na mwasi oyo opesi ta mosu mbongo okozala domestique nio ya 4 fois par mois quand même akonettoya na yo ndako na yo anettoyaka yo cuisine na yo po esu eza clair quand même ozobala mwasi poske balobi na ngai nabala moto alambelaka nga fufu ok moi bato kobikibiki nazwi ye oyo bolingo na ngai ye oyo domestique na ngai ye oyo akolambela nga biloko ye oyo fo bango po bolingo yango baparole ofa yemba po banga bolingo ye yo boyina ngai ye oyo akolambelaka ngai ye oyo parce moto ayebi ke naza nga boyi misu aza na kati ya couple bakomisa ye boyi ayeba amonaka bolingo te amonaka ki boyi kaka ya konetoyaka bandako ya kosukolaka bandako na basi mosusu bolobaka clair ndake ye oyo soki mobanki na ngai ye oyo akosombelanga biloko ye oyo aza bankiere na yo aza mobali na yo te na misusu bazalaka eza te ke parce que mobali mutu moko eske bamariage nyonso esalamaka basalaka po papier ngai alobaka papier eza c'est vrai soki botisanga mitinaka na obala te motu azanga papier bozangaka bamibali na moko bavi sans le savoir papier c'est rien papier motu azwaka yango papier motu ate obo opesa ye motu mosusu opesa ye mokanda motu mosusu aza kati ya Europe sukasuka azwaka ne mokanda na sens dike mosusu omona oye na bolinga lokuta olandaki mokanda moninga yo wana okomi oyo bolingo na ngai ye oyo boya mitema mabe vraiment ntango moninga azosepela ye yo molingo na ngai yo kuna motema no bakeye bolingo na ngai ye mokanda na ngai ye oyo c'est méchant quand même c'est méchant nzambe afambola bino esika bozali naye kopesa so mboso ebiso aime bosi tampene vie na nga aime bosi tampene de boss de couleur de star nzambe abatela oyo esika ozali www.cepelatv.com cepelatv.com eza na 70 livres un mois gratuit après un mois 15 livres par mois. Je pense que vous comprenez makambo na lobi mpona oyo si je ndenge ezalaki ye oyo si eya nini ye oyo eza nini eza kofaire comprendre baninga ke bozosala bamariage bozokanisaka eza baye oyo bozokanisa te boza conscient ezango baye oyo te mais bozokopesa parce que olinga bamariage esalamaka na apaka on autre tout dans que monstre on peut bailler d'accord ba kabona bon ezango autre chose mais mingi ezaki au moins yozo ba na moi c'est mobali au pes mutu espoir tant bozo ba ye oyo ye na motema ebenge na sunda mutu bien bien na kata vie na fiction na trouver na ye siko yo so quand yo na motema na yo ozoka sona makambo susu après ozo ndi bosu ya ye oyo te ba pina ignorance ko za nango o maka nga na bita za ye oyo nga na ye ta ke zina ngo bongo te conseil d'abord oh non bobali na bozo na no prête à obala te ata boyoki nzemba fan soki ni yango yedi bino bozo obligé to ibina ye oyo ata 10 ans échanger nango te ezaka ye oyo ata 20 ans ye aussi na nango te banze mwasi mpe tosaka mobali na yo eza nzemba kalati mais milo bakota na mariage. Apprêtez-vous pour vous marier. Avant de vous marier, il faut vous apprêter. Avant de vous marier, il faut vous assurer à qui tu vas te marier avec. Pour ça, sonité. Tout ça, c'est des petits bisous, tout ça, tout ça, mariage en Europe, tout ça, divorce en Europe, bazali. Vous pouvez le monde.
pour le monde et mon ami qui bobali pour peut-être famille nous baraka bon mais il peut mingi bon ça mariage bobali parce que bobota bana belé pour bobalana mariage za motema eza ya bino mibale eza te mutu te po bokota mariage yo moko na mobali nao bokota mariage na mwasi na mobali bokota mariage na koko na mama na tata na mino te même na bana mino un jour bana bima bakei mariage na rapport na bato mibale eza ba sentiment qui vient du cœur faut pas nous expliquer non naïm non expliquer non sur mariage ça n'est quand même parce que na mbana nga vrai joie ana mbala bien on a na mobile ndako avant na ndako parce que c'est mon mariage puis waouh quel beau gosse c'est quoi tu bon gâté mobile na beaucoup temps on ta veste nda carré wana yo mda oh na ba moi na nda moi si kitoko tu na ta robe nda mariage de best nda bien après le tout beaucoup na libala vous assouyer au terre beaucoup na binemi ou betant beaucoup mango libala na oyanda ki forme wana okomo baye forme pour baye forme parce que okomo mona babilo omsuzo bima na kasi ya mutango na moi forme mona ki ngo sebeli nango obosa no pango oyo se trouver ndake eza ye oyote tant on fera un baraye oyo ye o même to atara clip batara garçon venu ba rasta arati ba style moko ya nini wala anga mbale pour apparence telle qu'il était beau et comme beau temps et ko changer ndi akoni ke mbala ko bala na ye yewe ezate ke parce que moni mwasi na za kitoko mbala za kitoko asu na ngona bala e pour ça so couple ngana yo c'est ngona to ça ba couple kitoko et c'est ngote et ça faut donc ton a changer à accepter comment tu es moi me soucie à moi regarde ça yo mo ba dire au ronfler faut accepter qu'on ronfle là-haut. Pour exemple, sur moi, na boutou. Ah, là, là, accepter, faut accepter qu'on ronfle là-haut. Ou bien, moi, ça soit allé, moi, c'est que on ça va vous parler. Parce que t'as là, faut pas accepter, moi, ça, on a n'importe quoi. Pour comment aller, bah, on me sous quel. Mais soit lui comme ça, ok, attends, là, sur une mobile, on va la ronfler là-haut. Ozo m'a dit qu'à tant, et elle a yé, oyo. Tant, on a qu'à couper la main, ça, tout, tant, là, on va faire, ah, t'es yé, oyo. Et bah, c'est que c'est un oyo. Outamso moi son ngazana azama butal on dit mais qui en fait on se voit c'était parce que ça bolingo bah l'amour on supporte tout l'amour on croit tout bah bon bah na apparence parce que la femme elle est belle elle est belle faire elle a belle forme à sola bien à se kitoko et moi sans un mismo dégâts oh moi sans elle est jolie bona boy tout le monde bana ka bona bongo o mobile za so alati yo ka ye mobile tout le monde bana pour ba apparence biso mo toza to yebani biso toza boy to yebani mingi to bala na mi ba bala na ka papa na pourquoi pour apparence babi la beauté d'une personne ou d'une personne et na kati ya motema babi beauté muto ezali o azo bimisa kitoko ezo sa fouille ezo sa lengi beauté ezate kake parce que je suis jolie naza na seka kitoko naza na mino bien yango eza beauté tina ko biso bombe na kata libala o comprendre to kama oh donc ya mwasi oyo aza kozala vo elengi boye beauté ya kake tombera mama bébé akangi o banika mbali na sa comme sécurité tant azo serenga to ba mayanga ana okanga elengi sa kanganga on eza kibala ko samba te beauté ezata mobali amda bien azo joyeux azala souci na yo ana bonté na kati na yo on ya mobali ya solo on a garçon le baka ana veni mobali ya solo to azamba boko na to ya makasi abi mobali ya solo abi ngana za mobali baba poso longwa abangana za mobali osumulanga na mobali wao bambe bazaba maboko propre bambe bazamba maboko propre ya normal mababa biso ngula na mobali azuma boko kwa moi sinon on va faire mobali makasi na baninge kata na ane mobali ya mobali atika ke omoni yana so katlo manga ndefu na au bet ba fashion tambo wana mobali te mais mobali ça oyo autres na kati intérieur parce que peut-être pe mobali wa pe ngazana peut-être oyo ya yep bon papa bo limbisa na bite ke blu bo ta mingi bo za mabe j'ai pas dit ça na bika kare atokata bongo
beauté ya moto eza na kati na ye ntango azolinga mwasi na ye ntango abengaki ye oyo bolingo na nga ozozongo ntango considération ozoconsidéra yango tellement mabe eleki mingi mapale koma ya lokuta balusu omona ngai ebaka nayebi moto o mosusu mobali ana mwasi aza mokanda te pardon na mobali ete oyibanga mokanda me ngai nana batémoignage nana batémoignage bacouple mobali akuta mwasi na mokanda mobali aza na mokanda te bafandi plus de 20 ans baoke 30 ans nga nana témoignage bato baloba bato baseka ye c'est une copine à moi notanga kongo te baza na mboka onga na kola sika tozalaka de mobali ya grand pasteur parce que ezali oyo eza en intérieur ye azwi grâce akuta mobali oyo azala kitoko ya parence te aza kitoko ya kati ya motema bandeko na nga nesa no lelo c'est vrai que beauté eza na mabe te za na moto oyo azolingo na kati ya motema l'autre fois nalobaki yango oyo azokoachérir yo qui prend soin de toi ye nde obenga ye oyo ye nde obenga ye oyo non parce que ye ayaka la soro babogosi na ye kaka aza bogosi ça va pas marcher je pense pour comprendre nga lelo pour comprendre makambo nalobi lelo oyo naexplike continue na libala tozwa tovanda ata kotuna nzambe akoloba tovanda ata mobali aza te tovanda o mwasi aza te tovanda pardon boke okota bacrédit kuna bo mosusu bazalaka mo bakota crédit ya 10 000 ngai nayebi couple mo babayana basala mariage crédit 20 000 euros bakabwana nti lelo baniongo ezala bakenda bamema bango na huissier biso bengango inkaso boprouve bato bamariage badefi mbongo na banque mbongo kuta esili te basali badivorce sikoyo divorce bomofuta baniongo boko bafuta niongo te babebi na huissier de la justice bokomi na tribunal bakateli mokatika bonofuta ndambo ndambo sikoyo mbongo yango sikoyo omona mbongo yango bokende bodefaki yango wana ya buzoba mbongo ya buzoba mpo boprouve kaka bato tosaki mariage ye oyo tina te boke kolue bamlimouine boke kolue so bachevale wana kuna bozosala bamariage yango ezokotaka botika bolembisa nde bolembisa sikoyo ko tokomi na poso komona mabala oyo ya solo mabala oyo ezovanda mabala oyo bazototondi baoyo tosala mpe 10 ans de mariage tokaka ebite sans blague mbote miss mongo bamiskikila mbote boni yo to te exemple d'accord to ezaka susu te rare obita rare bino bo consentango est-ce que dans la mariage ya babala mariage ya libala ngo basali mariage est-ce que dans ngo mingi te ça mariage to sali to bandaka à 5 ans 5 ans de mariage 10 ans de mariage 15 ans de mariage 20 ans to kenda ngo te rare kenda ba mariage parce que mariage wana oyo babalalaka wana ntango basérieux na mbuta alobaka yemba wana bamariage yango ti lelo bafetaka fete na bango te bazalaka te tosoki tozona mposo koyaka bafete ya bamariage oyo ya ba 5 ans de mariage tobandaka 5 ans de mariage 10 ans de mariage 15 ans de mariage le couple tel que nous vous invite à leur 5e anniversaire de mariage, ou bien le couple on nous a invité leur 10e anniversaire de mariage, ou bien le couple 21 anniversaire de mariage, tous les autres nous quand même. Pour les mariage, non, ma conscience en moi, tout de suite, âge nango, 20 ans plus déjà, c'est le mariage, tout ça, ils fait un mariage dans ce cas moi, je me souviens même plus. Nyonso kaka post na toujours wela kaka kusala mariage toujours kusala nini te oyo ya mo we et puis le souvenir premier ouais mingi pesa maman ba tout ça ba mariage et bonne na kata motema te ba ya ngobe conscient que ya ngobo nizana motema te ngana kuna comprendre te bo limbisanga na mwa nzambe na mama mwana nzambe na nini ngati na bake
na ba pasteur ba te melangai na contredit ba pasteur te na contredit pe bible pété bino dozong sa ba mariage mususu ezo kabwana ba mariage mingi kabwana est-ce nzambe epsa mingi ba mariage a solo boni msanga ba pasteur mo quoi bato basali ba mariage tam su 2 ans 3 ba kabwana ba ngela mo bongi sino déjà ni on souté sikoyo bino boki kokutisa bango oh non Dieu a dit il faut pas divorcer na contre mama naza mwana nzambe contre dit te bato bako divorcer te bazalaka ensemble bako bala souté est-ce que oyebi soki malibala bato baosala na libala bolingo eza ya solo te même nzambe ekola kobeni mariage yango te. L'homme ne voit pas le cœur de l'homme, hein? L'homme ne voit pas le cœur de l'homme, c'est Dieu qui voit le cœur de l'homme. Mariage esala po bato ya bolingo balingana mariage nzambe ya bolingo kola limbisanga to nazo ko se contraire que Dieu me pardonne, qui me fait grâce na comprendre makambo o nazo loba. Mariage eza basé sur l'amour. Oui, ma mariage beaucoup c'est o balingana ka yo ba bakaka le diable est venu pour arrêter détruire mariage o balingana ka pour que ba couple bazaka bolingo fou alingi mwasi na ye tesi baza baafrike abali mwasi na afrike amemi mwasi na europe awa bafanda mwasi na ye alinga asalaka tout mpona mwasi na ye tout bolingo mbiso ya bie baumeli mpe babosi mpe bana bamariage wana awana wi naza d'accord koko bake diable aye kosala kosemene des hommes wana nage pas accepté me babolingo oyo ka ya lobi oyo ka basi ye oyo deisaka inania mpo baboyenda bango oyo bake nzambe abipi mariage ekamwana te qui vous a dit ça? Est-ce que toi balingana ka ya motema? Est-ce que yo balingana na motema? Yo ibe soki mwa mwasi wana ala prouver neka ex mo ka bali. Ou bien mobali wana alamba oba ka mwasi parce que ina moto alamba ki ba fufu na ndako. Aïda besoin domestique, ya mabali. Ou ba ina besoin ra mo ex aye ba vivre. Faut frère mo faut ta makambo susu. Faut tout na bande quoi, maman. Obali, osa mariage, oui. Tant obali na mobali na ona mo so lingaka e. Je vais couper par le barango. Je ne sentais pas. Je ne sentais pas. Juste marié. Ben, c'est la bango, hein. Tombe, toi, à ressentir, ça dit que nous sommes bien nicolo. On a dit, c'est juste. Mariage qui bénité. Mariage, c'est la bénité. Mariage, nous sommes ezaka bénité. Bolimbisa. Na bona ngake lelo o na kufi na lipa nzambe nzambe bangake oyo obebisaka ba fois bato opekisaka bato te sambe na nzambe parce que nga pona ngai selon ngai na mona ngake soki na bisu ya ho so mona ka dis baba no ba ba tsa makasi wana o baba sa wana ba vile mboka ba ya nini wana bana wana dis wana mo bana bali ba ko be ngo mariage forcé mususu pe yaka ba forcé na makasi osala choix te. On a choisi, il faut qu'on ait un moutouana parce que vous avez besoin de l'eau comme on boit. Et c'est en même temps, voilà, le mariage forcé. Il faut que vous forcé. Pourquoi on appelle mariage forcé? Et c'est un contre-cœur. Il va se dire, on béni mariage, c'est un contre-cœur. Mais c'est un contre-cœur, comme nous avons béni à l'hôtel. Mais tu m'as dit, je t'aime, mon amour. Tu es l'homme de ma vie ou femme de ma vie, je te quitterai, je t'abandonnerai jusqu'à la mort qui nous sépare. Mais nous sommes dans mon thème, et ça pas juste la mort les sépare. Nous sommes dans le reçu, nous sommes dans là. À revenir au thé, et on faut toujours ajouter quelque chose. Et on montre la logique à des choses. Nous avons la répétition du mariage au Ezaki. Baba la banque la balingana, autant que bolingo de balingani. Babo type bana, bango pe belé. Ou babo ti moi, mon a évité combien des enfants. Mariage qui sali que mobali ba kabwani moi son sous ya koti ah ouais peut-être que que ana ko comprendre ngo que moi son sous ya robé ça ouais comme bien moi ça la dia benir robé ça va couple la bateau mais mariage au ya lobby au kaka yo ya parce que ye o ye bimaki libala et la libukambo ya libala baba ni après le kabwani ngo bondo ba zonga mobile na ya ba besoin kufa tellement que ça va qu'il engagement jusqu'à la mort que nous sépare ça n'a retomba au moto tant on recouvre ça libre au bala casté on a retelé poison bo ba ni na biso bo ma bali on m'a moi ça là bas ba ni ba mo kufa nikolo to ba na makolote qui c'est encore le cœur de l'homme mais comment on qui monter à ma bé avec au sacrifier abi akufa tant on kufa na o bala ngai
makambo oyo toyepa bamindele mondele tellement mona qu'est-ce que la mort nous sépare anga fona tuer sona tuer kaka wana jusque la mort nous sépare na mutu pa bisa makambo jusque la mort nous sépare jusque la mort nous sépare pardon po okebaka yo mo oza conscient oyebi ke mutu wana abalaka ye na ndenge ya bolingo ya solo to ya ndenge ya bolingo ya mokanda nde ya bolingo ya loyenge to ya koprouve to ya koprouve ex to ya koprouve monde mpo ya kolakisa bato so osalaki kaka mpona bongo oyo mpona balambelanga na ndaku basalanga basukolanga ndako na yaka salite mingi obi kaka mpona kana bapisanga nazwa valeur ya mwasi so biso basintoka nazwaka valeur bamonaka na bala basebele bamonakaki na bala nakutubeso na bala na divorce nanga bato bayakaki nasalaka mariage sikoyo moto abongo nzambe abaka na bino bapase kutu bato olimbisana na bato mosusu nzambe abaka na bino moto adivorce asali divorce akingi mobali yango te ebi mobali yango akokaki na ye te ebi ino bolingo moko apona reprouver les gens bato baosala mariage lelo lobi lelo na vendredi baswani tobona nga nabona nini ape su mariage yango nabona ngai etokabona sokabona biso bakekaka mon frère ma sœur eza diable moto alobi ndenge bobala te bobala bosanga na bino ok jour samedi na bakende na église mon mari je t'aime à l'amour yo moni bono moyeka na kati ya Facebook basi bano bapesa mibali bango babizu te pesa mobali bizu merci mon frère Christian Kupeza mon frère jumeau merci nzamba bati yo sikoza le pesa bizu ba bizu so pesa mati so mo eza normal oza ba ranking motema tale belé oh mariage mobile qui mo stand mariage nous sommes eza normal nikora banzembo aye oyo sur ba église nde bolimbisanga bolimbisa ta église na tsambelaka bunaka de église ko sokongo zo basi bato valeur te bozo bato valeur toujours obligé bato babala makasi bwa nini autant mona ke ya na église na bino otari na kitsa sima ba mari batia ba makisa liboso osana ifaka ka mobali kaka yo ye oyo te bo mona peke ye oyo pa na ye oyo mutika makambo wana eza bien milité. Je pense que vous comprenez ma mère toujours. Je pense que vous savez ma mère toujours Zaki ayebike oyo et c'est dans été c'est pas aussi grave. So moi que quand vous êtes dedans, so ngo bala. Olinga ki so ngo bala, les lobo kanga inde kona bino. So ki olinga ki obala, ko bala te. Mbongo na bino wana kokota crédité. Crédit peso, so tout ta banque nationale. Obi ça kande et puis ça kande siko imagine ok bana na mobata moi si mon mobali mobwe akoko siko nyo ya crédit on se voit na crédit na banque nationale siko tango otika rayo moko zuto les partenaires ya sika so zo futa crédit puis ça kande on esprit to zo ebeta mutu tege obi zambe ngana suna yeba ki yango eba boy da pa ninga ke babasila yango pe sute yango na ye ko ida ba ninga ba ba tout basala yango que parce que pas des femmes bon va créditer faut pas amener après tout bien mobile sur ba pour notre ba on milité mobile so na bala moi sinaye ye mo ko isa mo sinaye na bala yo et puis no ba si bo force na bon biso ba bala bino bien sûr faut ba mobile faut poser mobile na boy faut to balana tu dis quoi na ça na âge boye o speak mobile faut to balana yo na ko bala te so ba na bala ngayo so ba on be ba ok ça va bini kasi tu que zambo kasi oza d'accord to bala na kasi qu'ils ont pour la banque tout que de ko yanga pas chaka to mo vous crédit on doit ba méchant à cause du crédit mon boyko futa mon vie na mo mbate oyo ndeko soit quand on tout nyoso vie na so ba crédit mo regretter nzambe mso tout ça peut ba ça pardon ate yeso ba c'est belé tout so ba bala ba mibali na ba tike ba crédit etikala oza mobali mibali baokima mili koya bacrédit oyo mobali nao atikelaka yo bonga bo bapepe te mbete ke ombongo crédit ezaka crédit moko nazoka biloko moko ok crédit mariage babalaka yo moko otikala na baniongo ya na banque nationale mingi baza bayebi yango
parce que ya mbaka ta nyongo parce que ngi oprouver bato que ngi oyo à l'époque souvent yo eza yo mi que oh yo no ba oh yo là déjà oh yo baza blessure fraîche libala ndenge baza blessure ni nene misuzo comme on dam na nyonso na ko expliquer bino ke to landa na biso ke banzembo ebiebitaka esa ebetami mpona bato ndisi nato bango sambien esa elongo mpona motu nyonso te ata songo yo oyebi nango dans 5 ans ntango na 5 ans na frère akoyeba nzembo mosusu ntango bamike baikala bai boyeba ntango mosusu banani badeni ngonde ntango mosusu basere mosusu baoyeba bamalor ntango mosusu baoyeba bamboisi baoyeba banzembo mosusu yape yaya libala oyo na moment oyo no eza nango na oyo te tika kolinga mobali parce que omoni mobali aza na apparence ya kitoko oyo to mobali na ye no ye oyo omata mosusu ye ozokanisa ye oyo ye na motu azomona ye oye te totano tout à l'heure ani ke mobali abala bari mariage mwasi mpe abala mariage bakenda bakokuta na bango bayeba infidèle mobali infidèle mwasi infidèle sikoyo to banini biloko oyo batiki na ndako baza bayeyo na bango te bayeyo na bango bamodi baza na babagi to bazobima libanda ensemble bakasabaka mwasi na mobali bayeyo na bango baza bango mpe bayeyo na bio mpe basi bolinga mibali na babagi naye bafi mo boye azala na mobali na ye babimaka akenda mosaka fi azakosambela mingi na kasi kala centre vie amona garçon mo azobete solo tantine nayoka place mo boye kasi na bia na place eza boye tanti bono comme on apesi kombo na ye siko mwasi toka bia merci tonton siko to mwasi mwasi wana tonton ngo tsa boye kasi mo siko tonton ba kasi komi ya bebele sa disi boye pe kuna disi boye mo ba mona ka po c'est kasi aminga na linyo vraiment mo sentir so mona te ayi bana kana mo tsaka boye abiti no tsaka na on tiki na marié garçon abi tu ko sexe encore o tsaka boye na bima o de bele nga ilo blange lo te bali mutu moko afingisi bato nyonso bozonga vo eza bague ezelo mo valeur abike nga na bima basi baza babague ebele abinde ilo blange lo te pourquoi obalaka ye wana babalaka ye oyo te quand une femme décide de se marier a décidé d'abandonner tout a décidé kotika libanda a décidé vraiment libanda na tiki je suis engagée okomi ya mutu tu appartiens à quelqu'un soko okende na libanda c'est-à-dire oza na ya ye oyo te na ye oyo okoke libanda te toza mibali te toa basi toza basi bagi na misapi respecte bagi na yo so na réellement nda wana aza ye yo na yo respecte bagi na yo bati na misapi eza bien mingi mpona yo pesa valeur ce on appelle ça alliance accepter alliance garder l'alliance non fidèle à ta alliance non ko moko ba obasa ba ye wana ba ye yo botika bao nyonso bana ne ya lokuta ko bazala ye na nyote bozo ta banze musuko yemba bobinaka et puis zarako ata basambelaka te ye uzanga te toi danser toi danser ata ba basambelaka te ra ye mikolo kaka ye oyo te babila no banini yana ana bosani banze moyo mabale ya ba yemba kana ba so yemba kana boningi yango teka ya ye o petit ko kosa bato mais nous sera conseil que bala na mutu oyo lingi bala na mutu oyo sentir que tu l'aimes profondément l'amour quand tu aimes quelqu'un tu vas le supporter comme il est au lieu pour voir que comprendre tu vas supporter la personne que tu aimes les deux seront matin fou avant une fou avant le tableau là fou au boy a été au boy été parce que linga qui ata lelo à côté na coma au tromper été ovanda oziana ye wanda eza bayeyo ya solo ata mobali no lelo se trouver nisaka kako mobali bakangami na Afrique pendant 10 ans oui ovanda il y a des femmes qui sont restées aussi plus de 10 ans oui na kati ya mokili kaka so bakeza impossible si eza possible wana euta na bolingo ki ye profondeur
bosakana na bolingo na libala te basakana na libala te peke bolobaki ye nazoloba ye nga nayebi bato baza baotala mpe nga bato oyo baotala nga bayebi mpe histoire na bino na nga mais moi ce que je peux dire basakana na libala te libala basakana te quand tu n'es pas prête ne te marie pas yo mpe oza na ignorance yo na bato bana toujours ke toyebaka te mpo balobaka te so ozali na moto azoloba peut-être boko comprendre so balobaka yango comprendre yango te omoi kaka likambo osi yaka biso olaka makambo oyo eza ngo na sens te toyokaka elekaka biso po basololaka likambo nyonso kobana mobali te parce que oyo babiloki age mikusa ekusani ifo obana nokinoki sino okoma koko mibali baolingi osu te nayebi bongo tu maries avec n'importe qui parce qu'on a dit que je vais devenir vieille. Je vais me vieillir, mais je vais trouver toute seule. Non? Bah, la moi c'est parce que na kanga moko je pousse un gars na mukolo ba bina zo moi mo pas la melanga biloko ya asukela nganda ko papa obina bien osoke mukolo o ka moi mo asula nganda ko parce que moi so zo domestique to zo moi si c'est ça tozwa domestique bakato bakaye oyo bolingo na ngaye oyo nazuyanga domestique bolingo te kosangisa makambo nyonso te to baka bolingo na ngaye yo domestique na ngaye oyo akosukola nga ndako ye oyo pokoprécisaka domestique na ngaye oyo abakolambelaka nga baosukolanga na osukolanga bilamba boyo bakateke yo bolingo mpo bolingo bobebisa lisusu tandi osina basi mosusu ozi mobali ye oyo alongolanga soni soki boba soki magasin na ngai soki bobenge mpe banki na ngai ye oyo soki bobenge mpe soki bobenga bakomi bobenga ke ye oyo nazwi ye kaka mpo bana prouve bato ye oyo bafingaki nga mingi ye oyo alongolanga soni na prouve mpo na boya ye oyo mpo aza yanga te nakoboya un jour c'est vrai hein mokilima eza nini yango kwa ndesi lelo nake molai vraiment nasepeli vraiment lelo je pense makambo nalobi lelo comprendre boyoki ngai je pense esepeli singa balanga toujours so esepeli sino je dis toujours nayebi te nalobaka oyo namoni nzambe asali grâce ke lelo oyo nazoloba nazoexplike les choses ke nazomona c'est la société nazomona tozovivre yango mpe yango na ngai natia mpona lobaka yango koexplike bandeko na nga oyo ezoleka je parle surtout nabaka surtout mais polémique te vulgaire te polémique te vulgaire te je parle toujours na ratuna osalikama na nga natiaka toujours nzambe parce que nenga bozoba te je parle ce qui est important oyo kokobénéficier à quelqu'un kata nazoloba molingaki nalobi moto azwi oyo aye mpe ya bien oyo ekosepe koyede ye noke naloba oyo ekosaki ya mabe yo nalobaka toujours ke oyo nazoloba oyo amoni ke esepelisi ye c'est bon mponga mpe naza naa na baerreur ebele nabeni bafoti mpe ebele un jour mpe kobima mpe ke mwasi nalobaka makambo ye mo baza mpe boye moi je dis tout et je ne suis pas parfaite aussi naza mpe na vie nanga je vis ma vie mais je dis ce que je vois société na biso ezokee mabe ezokende mabe tozocomprendre te tokondamnaka les gens tozokondamne kokondamne jusqu'à quand kokondamne faut kozwa mpe solution comme souve nzambe vraiment azwa lokumu akumisa mesika aza na remercier lelo ndenge vraiment aremission ensemble nakoki koloba na makambo oyo makambo ya libala bobala na bato bolingi soki mwasi azoforce kobala olingi ye te kobala ye te kobala ye te soki mwasi oyo ne sent pas kobala ye te kosala mpe plaisir te mpo obala ye babimisa omo obali mabe obali ye ntango koboya ye aoyeba te ke eta pusaki yo
bala mwasi que tu sens que tu peux l'épouser. Nalobi yango vraiment yo mpe mobali mwasi mpe bala mobali oyo poninge wabala yo osepeli na yo obala na ye oyebi ke so obali na mobali oyo olingi te tu ye malheureuse. Ah oui mibali bazala mpe so bavai na mwasi yango ke mwasi alingaka ye ta koniataniata aliniataniata yo ozala malheureuse na kati ya couple. Sikoyo kobala oyo olingi sikoyo natiki nanga bino nasalaka des lelo nasali lundi tozala bino mercredi bana bino mercredi normal asalaka tosuda kutu dimanche na bosala tous les jours dimanche si Dieu nous permet dimanche nyonso na bosala sikoyo dimanche nyonso na 21h naza basujet ebele epuis na permetaka bato si vous voulez bokozwa numéro na ngai eza likolo wana naza na whatsapp na bokobenga bino nga tosololi na biso tosololi toujours ka basujet tosololi ka concernant les sujets ya bamessage opesi baide na yo yango sikoyo likolo baobenga te mpona tizaka nini ebebaki nzambe azala bino sika bozali pote na vie na nga aimé bosi tampene ye moko nabengaki le boss de couloir de star mbote sika ozali lelo nazalaki na Nodi Dallas Moussanfri Olga de la Grâce ye moko aimé bosi tampene NDG Mbandwa Yvette ma cousine à moi Yvette Munde Tamundele Mbote DNG Dorta Massamba Tela mon frère jumeau Christian Kupeza na Kadima Mbote Makoto Chapiso Imble. Oui, tu as raison, des autres qui s'est marié juste pour prouver les gens. Là, c'est vrai, des autres qui s'est marié juste pour prouver les gens. C'est ce que je t'ai dit tout à l'heure. Vous êtes en train de marier pour prouver les gens. Pourquoi? Tant on s'est marié là, c'est quand même que tu vas souffrir dans ton mariage. On souffrir même dans ta mariage d'ailleurs après. C'est pas une nzambe abat la vie de Sika Bozali. Tokutani mercredi. Mais chaque dimanche, naza. Naza ba sujet. Sujet, on a eu expliqué le baptême qu'il y a mercredi. Il y a mercredi, na on le baptême ba âge. Ne bandamboe âge. Tout ce qu'on cause ça ba âge. Tout ça le mercredi na 21h. Tout ce qu'on cause ça ba âge. Non, puis il y a âge nanga bomba âge nanga te. Nzambe azana bino esika bozali. Abat la bino à la prochaine. Bye yo. Oui, j'ai fini. Pourquoi tu as dit Bayo? J'ai dit toujours Bayo. Hein? Tu fais des trucs comme Bénédicte. Comment? Bénédicte est toujours aussi Bayo. C'est elle qui a pris pour moi. Tu as pris ce derrière. Elle a pris ce pour moi. Je cherche tes garçons. Hein? Je cherche tes garçons. Je cherche ma bouteille pour voir. Quoi? Ben, t'es où? Ah, Yuda. Yuda est là. Bénédicte! Bénédicte! Viens ici. Tu sais qu'elle allez ranger la table là-bas. Je vais être sûr que les deux rois, il fallait faire tomber ça par terre. Écoute, le roi, tu l'as pas. Tiens, on va les chasser là. Ramassez, je suis venu les chasser les rois. Grave. Grave. Les deux là.